Bonjour, bonsoir mes chers téléspectateurs, meilleure veille à tous, meilleure veille na balandi nyonso ya 5 trophées, bandeko balandi, tueri lokola momesa na kosolola lisusu likambo ya Congo. Tozolobela actualité oyo ezali kodomine, ezali arrivé ya chef de l'État na Kasai. Abonnez-vous massivement et faites abonner les autres pour te communiquer na 5 trophées. Likambo ya Congo ezali ko concerner biso nyonso. Mon côté aza na monopole ya ko freiner mususu aloba likambo ya Congo. Donc, chaque Congolais a le droit de parler du Congo. Sauf les étrangers, les bazan na droit ya koloba te. Bandeko balandi, actualité ezo dominer ezali arrivé ya Félix Tshisekedi Tshilombo na Kasai. Bandeko ezo kamusa ngai na motema mabe ba Congolais baza nango. Félix Tshisekedi a eu pouvoir 3 ans après anyati makolone na village natal na ye. Mais bandeko ezo kamusa wanga na ye kolobela makambo ya plainte po plainte esi ba mesana nango. Nga nazotala kaka na ye ko expliquer ndenge bazali ko déformer na réseaux sociaux arrivé à Félix Tshisekedi na Mbujimai et puis na communication na ye entre ye na peuple kassayen et puis na façon na ye ko s'identifier na kati ya bandeko na ye. Ba ennemi ya peuple luba, ba ennemi ya ba Congolais baza ko déformer message na ba réseaux sociaux. Et le kola bango bazo ya ko déformer, esi na biso bino ngana koya kaka pona koyebisa bino vérité. Balinga te vérité koyebana. Botika motema mabe Congolais. Pourquoi ko déformer makambo? Nyonso wana ezali pona nini bandeko? Toyoka kiawa. Kasai eza na nzala, Kasai eza na nzala, Kasai eza na nzala, Kasai eza na nzala. On dit nzala Kasai ebandika katango Félix Tshisekedi Tshilombo akomi na pouvoir. On dirait depuis toujours indépendance, celui qui est géré le Congo, c'est un Kassaïen. On dit nzala ya Kasai, on dit Kasai est comme une tribu annexée na Congo kaka na veni ya Félix Tshisekedi Tshilombo. On dirait les Kassaïens baza ko vivre mieux pendant plus de 50 ans que na pouvoir ya Félix Tshisekedi Tshilombo. On dirait exode ya ba Kassaïen kokende na Katanga et bandi kaka na veni ya Félix Tshisekedi Tshilombo na pouvoir. Oza ko lokate. Batu ba lamuki na veni ya Félix Tshisekedi Tshilombo bakomi kolobela Kasai o ezaki oublié. Kasai o ezaki ignoré. Bakomi kolobela Kasai kaka tan Félix Tshisekedi Tshilombo azui pouvoir. Bandeko ba o balandaka be mission na nga na sala be mission na lobake arrêtez le chantage et arrêter commenter le peuple kassaïen contre Félix Tshisekedi Tshilombo. Parce que pendant tout ce temps, plus de 50 ans, peuple wana ezalaki ka ko souffrir. Peuple wana ezalaki mis dans les oubliettes. Et tant botie bango na oubliette na moni province moko te ezali développer. Pour atana bandundu ezangi na morgue. Oko lobaki baluba bakozwa pouvoir te. Eza na époque ya Félix Tshisekedi Tshilombo te un Kassaïen nde bandundu ezangi morgue. Ezali na époque ya Félix Tshisekedi Tshilombo te nde guerre esalami na Est. Ezali na époque ya Félix Tshisekedi Tshilombo te nde mbandaka aéroport nango bakiti ya banzete. Ezali na époque ya Félix Tshisekedi Tshilombo te nde bapesa bambarko po Congo et somba ba arme te nde ba investisseur bazanga koya te. Ils ont fait époque à Félix Tshisekedi Tshilombo te. Mais pourquoi vous voulez prendre tout ça au Tchango na mutu, il y a un Kassaïen.
Et puis, tant que vous finga Félix Tshisekedi Tshilombo, vous oubliez que le peuple là va souffrir. Vous oubliez que finga pena ba kasaya. Bande, lélo na yoko sala ka mise au point. Oui, Félix Tshisekedi Tshilombo un Kassayen. Oui, Félix Tshisekedi Tshilombo, sa tribu appartient dans deux tribus ya Congo. Mais les tribus oh ezali mal aïe. Ah bo banda ko yina ba luba banda kala. Est-ce que zalaki kaka pour un Kassayen zaki na pouvoir? Bandi ko yina bango banda kala bo lobaki ke muluba ko kozwa pouvoir te. Et tellement besoin na kati ya Denis. Bozali ko comprendre te, bozolinga kondima te. Ezo pesa bino biloba loba. Et puis bozali ko se contredire. Bozo bossa na oh boloba ki avant, on est bozala na nini réflexe ya koloba to loba ki boye, sikoyo o esaleme eza mususu, ton ndima komi kitisa kondima réalité, bino bolimbo corriger nzambe. Vous allez souffrir longtemps. Parce que boza banzambe te. Tango élévation ya yaka nzamba tunaka permission ya mutu te pona kopambola mutu. Mutu ata boyini mais soki ngonga ne tanga makike mutu ana pambolama. Même bandoki bakomaka. Oui amen pona mutu wana. Donc pour nzamba pambola mutu étoile ya mutu e briller. Akoya ko senga vi na binote. Donc bokoloba bokolemba ngonga Kassayen ekoki bolinga te, on s'en fout. Bandeko, Félix Tshisekedi Tshilombo akomi na Mbujimayi. Ba belela kiawa, ndenga zali wana, nzale komi na Mbujimayi. Nzala. Kasai eza vide, Kasai ndenge eza wana, bango nyonso bakena Katanga, Kasai eza vide. Likolo ya nzala. Tshilombo akoti na pouvoir, nzale leki na Kasai. Lelo Tshilombo aza na Mbujimayi, bato nga na zomona, nga na ndimate, nga na lobi Kasai, bato nyonso basi bakena ba ongo tikalika azamba. Sikoyo ba o ba yambi Tshilombo wana, bazali ba Kassayen, to eza montage. Bo répondre biso. Mais on les boza na honnêteté intellectuelle, bazaka ko continuer ko bakisa lokuta. Félix a komi na Mbujimayi ba yambiye na bato. Obino bolwa ke bango nyonso basali exode na Katanga. Ba yambiye. Bongoni ba vidéo sonne kangi bino. Kande ba yambake en tant qu'opposant, lelo les sous ba yambiye en tant que président de la République. En quand de plus aux ennemis azali. Ole bakanga munoko na bango. Bo vanda ta nien. Non. Yoka ba discours na bango. E bongo soka ba yambiye bongo nde siko nzale sili. E bongo nzale sili na banu. Nzale sili na Kisangani. Nde nzale sili soki boboyi ye. Boboyi ko admettre kaza président de la République. Nde nzale sili na mbandaka. Pobo lwaka ya Kasai sila. Soka ndenga kotaki na pouvoir na. Akendaki na nokobanda kotonga mboka na ye. Province na ibonga bo ganga lezo. Toyebisa kibino nini? Tala tribalisme. Mazo bunda pona Congo nyonso. Azoko se kase a mili moso pona guerre à Est. Oh ya nango te. E umeli 24 ans. Ya guerre wana. Bato ba ya na guerre. Ba sarachisa. Ba vanda kimia. Bato ba mema guerre. Ba koka ko silisa guerre bango moko ba yaki nango te. Bango moko bato a Est. Ba provoka guerre wana po ba bomaka bandeko na bango. Ba s'enrichir na ba minéraux. Mais vous avez l'eau wana bolatisa Félix Tshisekedi Tshilombo. Asilisa on a 3 ans. Okindo kité. En même temps, vous avez coca pendant 2 ans. Gouvernement Félix Tshisekedi bandi kaka. Il y a 1 an, non? Il n'a pas mal au conde. Bah, on a dit que j'ai depuis Félix Tshisekedi a eu pouvoir. Banane. Bah, coca jambe ni Félix Tshisekedi a eu. Mot d'ordre Zakini a réussi. Bolingi a réussi. Vous allez ko saper nyons o yazali ko sa. Mais vous jouez au sapeur-pompier. Félix Tshisekedi a commis na Mbujimayi bandeko. Boyo kabato mutema mabe. Ndeko sala nini? Félix Tshisekedi. Ba o ba yambi wana bazo kufa nzala. Mais ata bazo kufa nzala.
mabe eza wapi ntango akendaki na este guerre ezalaki te bogangaki bolobi akokóma na este te guerre eza na este akokóma na este te azobanga kokende ata akufi ekosala nini akufa mpo na este akufa mpo na bakasayen te yoka motema mabe na bino ye moto alukaki guerre wana ya este mpo ye akende kokufa na kati ya guerre ya este bopesaki 6 mois no 6 mois ekoka te akokufa te boboni eza baza confondre bino 6 mois lelo toza wapi Félix Tshisekedi ake est bovandi nie te botruvaka kaka eloko akoloba lelo Félix Tshisekedi bolaki soki akomi na mbujima bakobambe mabanga balingi ye te nani abambi Félix Tshisekedi mabanga popesa na réponse ngana ndokanisa na mbujima bato basili sikoyo bao wana bayambi Félix Tshisekedi babilima botika motema mabe botika komanipule bato na bareseau sociaux oyo boyoka likambo mosusu Félix Tshisekedi na mbujimai akomi asali discours na Chiluba amemi ngambu ifisuko selon bino ifaka communiquer na monoko nini Chiluba ezo faire partie na 4 langues nationalité selon bino ifaka communiquer na monoko nini Chiluba ezo faire partie na 4 langues nationalité hein vous avez l'honnêteté intellectuelle à communiquer ngana zo résumé kaka muke o Félix Tshisekedi alobaki asengi na bandeko na a reconnaître que banda zui pouvoir passe ya bandeko na nécessité. Cela ne veut pas dire que yene mutu atie bango na ba condition wana. Si le Kasaï n'est pas construit, ce n'est pas Félix Tshisekedi mutu azaki na pouvoir. C'est le 5e président de la République. Pourquoi le président ne pas tongi Kasaï teza na nzela te? Bino batozo bo Kasaï ezata asphalté te, Kasaï ezana kati ya désert, Kasaï ezana ti ba boyekeli bombe. Oui. C'est dit à qui? Na Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi mutu azaki président banda tozo indépendance stilelo. Pour Kasaï boya botongama. Le colo pour manipuler bande kone mingi. Bande kone ba leli mingi ba lobi banda koti na pouvoir. Et ça la capacité de kona yo ça na mbongo bino bozo se pelate. Parce qu'il n'a raison qu'on se plaindre. Baza batu. Bino batu nyonso bo gérer pendant gouvernement ya 24 pendant mon bout ti na 20 ans ya PPRD. Na AFDEL. Bon on est Kasaï. Badon na bino zakara côté moko. Moutoneni o ya gérer à ça que kopesa donne à Kasaïen azate Kasaï dans les oubliettes ceux qui badon ka espace soit il phone badon ezaka kana bande kona bino ba pangi plus pangi na Kasaï boye bisala nani asa kenda kopesa badon kuna ba ki paka bangote. C'est normal tant Félix Tshisekedi a eu pouvoir pas là et pas de kona bango bino bopesa bango bambago jikaka alobaka bakolia fufuna ma ya pilipili. Oui, bale fufuna ma ya pilipili. Siko oya bango azali balela te. Et comme il kamba Félix Tshisekedi Tshilombo yango ayebisi bango na discours ke boza makila nanga alobi terre mwana tolobaka ngo biso nyonso. Terre mwana batu nyonso balobaka ata na kimongo eza na mutu moko atindelinga yi nini atindelinga proverbe moko awa ayebisi nga mama 5 trophée. So bazoloba ke Félix Tshisekedi alobi na langi na bango alobi te amekutu nini machi akumenu. Machi akumenu qui veut dire makila ya munoko. Ato zoki okobwaka ndambu mususu okomela. Ce qui veut dire boza bandeko na ngai nazaka ndeko na bino ata na sali bino mabe bozaka bandeko na ngai. Ayebisi nga ndeko na za mungala camarade na ngai bisinga tozaka na proverbe moko tolobaka na linga na kimongo balobaka bokila lokondo efa pekato bino bangala boyebisa ngai tango bino bolobaka yango wana soki muluba pe alobi ke machi ya kumenu pona nini ya bino eza bien ya baluba eza baloba te pona nini bandeko soki bozoyoka bato bazoloba o machi ya kumenu elingi eloba makila ya minu. Donc machi ya kumenu babwaka kayango te. Ça veut dire makila ya minu soko zoki na monoko okomela kaka ndam ata babeto likofi
soko zoki na minu lino elongwe okobwaka makila na nyonso te okomela mususu kobwaka nde terme o Félix alobeli bandeko na ye akwa eza mabe boyebisa biso nanu bino banyonsologue ya réseaux sociaux alobi na bandeko na ye boza makila ya minu boza makila minu na ngai ngape naza makila minu na bino nde mashi ya kumenu wana sikoyo bangala tanga balobaka bokila lokondo efa pekato mabe eza wapi natuni ndeko wana ngai lobi elinga koloba nini ce qui veut dire priorité na oyo aza ya yo moko bato bani ndo balobaka pangi plus pangi chaque tribu ezaka na terme na bango oyo signifiaka ke on doit privilégier nos frères ata na kati ya bana tolobaka la famille est sacrée siko mabe nini Tshilombo alobi na bandeko na ye bino bolobaki bato baza te siko akei kokuta bato akommunike na bandeko na ye où est le problème ata Yesu azaki na bandeko na ye tosambelaka Yesu oyo akela biso tolobaka Yesu na Israël tolobaka te Yesu ya kimongo te azuti epa na bango toyebi ke Yesu aza originaire ya Israël ata Yesu mwana nzambe azaki na epa na bango ebongo Félix Tshilombo azanga epa na bango aza na adresse na Congo aza na adresse na village natal na bango tango azali korelege Etienne Tshisekedi baza kotinde wapi baza kotinde na Bandundu baza kotinde na Est non baza kotinde na Mbujimai sikoyo papa ya mwana bote akozala wapi tango bino moko bofingaka na baluba wana bolinga oloba nini ke oza ya Kasai non sikoyo bino moko bozotya ye na Kasai bolingi susu ye moko asidifie na bakasayen te non tozala bato Mobutu azaki ya tribu nini ndenge atongaki nini Kawele eza ndenge atongaki Kasai bangwande badondi na kati ya pouvoir ya nani mungala nani wako kosimba mungala na tango ya Mobutu na tango shikaka ye Swahili espèce Swahili phone okosimba nani Maniema Kivu okosimba nani donc bango baza na droit Félix Tshisekedi aza na droit ya koloba Chiluba te Félix Tshisekedi aza na droit ya kosolona bandeko na monoko ya mboka te bino moko bolingi ye te sikoyo bandeko ne pe bayina ye na yebisa bino botika ko monter peuple luba contre Félix Tshisekedi nde bato bakomi na réseaux sociaux alobi mashakumenu na ba o bazoloba nini bokila lokondo efa soki pekato oyo na ba o balobaka pangi plus pangi na français ko tozoba que la famille est sacrée mabe nini alobi contre bino mabe nini oyo Félix Tshisekedi alobi contre bino bandeko so boyoki muto azoloba alobi mashakumenu ce n'est rien d'autre koloba ke boza makila na ngai ya munoko ngai pe naza makila na bino ya munoko ce qui veut dire naza ya bino siko bolingaki aloba nini na bandeko ne bakasala ba te naza ya bino te naza ya bango bino mo botinde bino moko bo rappela que chaque jour kaza muluba de par son nom ezola kisa kaza muto place boy nyonso soni o bolobaki ke Kasai c'est vide oh nyonso bolobaki Kasai soka ke ba kobambe mabanga nyonso mibale wana eloko moko te esalami nde soni ekomi kolobisa bino makambo ya pamba bamina sema bazalaki awati bamina sema bazalaki awa biso liso yokolaki Swahili po neto yokola Chiluba te ils ont 4 langues nationales ils ont fait partie na RTNC bapeta bapesaka info bapesa na 4 langues Chiluba ezalaka te botika kindoki na motema mabe botika peuple ane souffrir mingi tika ndeko na bango a rassurer bango ndeko na bango a rassurer bango ke naza ya bino na kotika bino te mabe oyo alobi eza te mabe Félix Tshisekedi alobi wana eza te ayebisi bango ke a expliqué bango ke pouvoir otozwi azaki na majorité te
Dans les 2 ans passés, ezaki FCC mutu azaki ko gérer parce que hier azalaki na ba député te. Yoka bato. Eh Félix Tshisekedi andimi que ba pesa ke pouvoir ya kopesa pas ya Kabila. Eh o koloka te. Bon, ata ndimi pe. Mabeza wapi? Ba pesa ye kopesa. Mabeza wapi? Chaque ba pesa bino. Bandeko, a expliqué bandeko na ba difficulté akutana kina ngona nini FCC cache na coalition. Nandenge poussa ki alobi advient que pour ceux qui na kokufa funa kata nini oyo. Il faut na kata yango nde akata ki coalition wana. Mabe nini Chilombo alobi place wana. Nyonso ya ye ezaka mabe. A expliqué bandeko na ye que nazali ko voyager mingi libanda pona koluka investisseur et soki to komi na 2022 bokomona ba réalisation ya ba voyage na ngai. Où est le mal? Bolinga kisiko ayebisa peuple kasayen nini bino ba nyosologue. Bolinga ka expliquer peuple kasayen nini. Mais place oya lobi ke nazaka président na bino mo côté, nazaka président ya Congo mobimba. Wana bo lobi te. Wana bo lobi te. Wana bo meli yango. Bozaka côté na kata discours bisike za ko sepelisa bino po bo critiquer bo déformer. Bisika izalika ya ko déformer. Bobo sali pe mususu. Tant azolo bake mbushima yo abalengela. Boyoka ngote. Alobi vérité. Kasai batikala ko kipe yango te. Nzala Kasai ebandi lelo te. Ba mususu bazolo ba o ngoyi Kasai de ba yamiye. Bandeko, azandeko na bango. Azandeko na bango ta salaki mabe. Parce que ngoyi Kasai jona poya kondime kokota na pe perdre. Muza botole diamant. Bozo bosa kaba diamant munene ngoyi Kasai ba botola kai. Pour protéger ses biens, il a accepté na kokota na pe perdre. Si quand il était le gouverneur, chef na ya école mususu azo pese ba ordre, alinga désobéir na enanene. Yé moko alinga salani na mbujumai. Baza ko pese mbongo combien pour que ne botonga Kasai. Bato bandu ndukutu na bangala bazaki ba gérer mboka wala des années. Bandu les années etani. Bango moko ba Swahili, guerre na est, baluki guerre. C'est du n'importe quoi. Yo comme ça comme au peuple ndenge nini. Bino bolingi peuple ndenge nini. Baza peuple ndenge nini. Bino boza ba peuple ndenge nini na mutebo mabena eno bino biboza na. Peuple luba bazali baza bato baza sanguinaire te. Pour pouvoir voter la Lumumba ça kase ya kufeli mbele nini. O ba senga na kalonju mulope ke Lumumba ya kalonju pa boyaka alobi te. A comprendre ce qui aye awa to comme mangam. Azongisa kuna bake ko bomele kuna. Simon Kimbangu akufeli na mabele nini. Ba kasayen bazaka ba sanguinier te. Ba boyaka makambo. Soki Kasai ezalaki ba sanguinier na banko o ba souffrir nango pendant plus de 50 ans. Mais Kasai ici ba simba ba arme. Mais le jour Kasai ko simba arme de guerre obino boluka guerre wana tribal wana ne ko déclencher. Guerre obino boluka mi colonel so guerre et ko salema. C'est parce que les Kasayen baza ba rancunier baza ba sanguinier yangwana moni kongwana boluka ka soulèvement et ça la barre. Et insiste parce que les Kasayen ne veulent pas. Mais le jour Kasai ko baki on en a marre. Boko bunda guerre wana te boko le menet bata kisangani. Menet bata ya nini ya est. Bozaka ko tumbola baza trop patient. Trop patient malgré qui te na bango mais baza ba sanguinière te. So baza ki pele ba sanguinière. Bazo senga mbongo na bango binoyo. Ba privé bango na eloko na bango moko miba o ezali ko sunga bango. Bazwi mbongo fond de guerre oyo musée ba atakaki ye. Na je kamine eloko ezalaki sute. Mbongo na ti lelo. Botikala ko zongisa na nini te. Ba Kasayen bazo souffrir. Si bikolo na bino mbongo bozwaki ya miba par terre. Bozwi sasimo bozi à côté. Pour na ba bien privé na bino. Lelo bo bana ko bele Kasai nzala. On nzala Kasai ebandi lelo. Ba si ba mesana na nzala na bango.
eza ya lelo te eza ya lelo te nzala Kasai wana eza ya lelo te po boya koloba ke Kasai eza ko se vide Kasai eza na nzala eza ya lelo te benjustice so ba Kasai ba subir soki ezaki ba tribu mususu oyo mbe basi ba simba ba arme mbele rebellion ekota na Kasai me balingaka te balingi te botika ba Kasai bavanda kimia botika ba Kasai bavanda kimia. Félix doit communiquer avec ce frère na ba langage nyonso po ba yoka ye etali bino te bo gérer ya bino na moni pe province mon côté asphalté pendant 50 ans na moni développement ya province mon côté na moni yango te bato bazo tia munoko na banu bezanga morgue eza Félix Tshisekedi muto na passe na Congo au contraire il a hérité ba défaillance nyonso élite po ezonga na nzela ayaki na guerre te ayena na ba akuti ba entreprise nyonso ya l'état par terre boye bisanga entreprise ni etelemaki tant Félix Tshisekedi aya ko ici entreprise ni botika entreprise ni Félix Tshisekedi akoti oya ko ici ezate et botika ko manipuler bato botika ko kosa ko déformer information boyoka soni Félix Tshisekedi anyati makolo na Mujimai bino bokanisa ke ko simba te mais simbi Félix Tshisekedi bayambie na bandeko na ye comme un roi. Félix Tshisekedi a communiqué dans sa langue natale ayebi munoko mboka na bango ezate neti oya bino Martin Fayulu azoba kaza muto bayebi koloba munoko mboka na yete il a prouvé que na eza congolais nazoloba ba langue ya mboka na ngai alobi yango eza langue eza ko faire partie na Congo alobi langue étrangère te lokuta na bino Kasai eza na nzala Kasai nzala web sa province ni bazolia bien bazolia 4 fois par jour province ni eza na kimia bango kutu bazana nzala me bazana guerre te bango kutu bazana nzala bazana guerre te o Félix Tshisekedi akotisi armée rwandaise boy na boy bino bokotisa ka armée rwandaise Vital Kamerhe a payé le prix atuni kaka bolongo lié président de l'Assemblée nationale armée rwandaise na armée nini ougandaise babunda guerre à 6 jours na Kisangani ezaki Félix Tshisekedi mutaya ko tiam bazo passer ba jeune garçon na mabumba bazo mabanga bachi babwa ko na mai. C'était à l'époque de Félix Tshisekedi guerre à 6 jours sangana na Kisangani et bon journaliste oyo mususu oyo nzambe asunga ngana ngana lo mabe atelema na Kisangani botala Kisangani ndenge zali botongi te na 2 ans 3 ans Félix akotonga ba province nyonso. Pourquoi na 18 ans Chikaka botuna kite makamba bo senga Félix Tshisekedi pourquoi bo senga on a 18 ans ya Kabila te pourquoi bo senga ngote nazo tuna bino makamba bino bo senga Félix Tshisekedi Tshilombo pourquoi bo senga ngote na tango ya Joseph Kabila bo senga ngote pona nini atonga Kisangani na atonga akisisa guerre na est asi ye magicien ko guerre wana ye mutayaki nango guerre à 6 jours sema na Kisangani ba jeune garçon ba boma ba jeune garçon encore la film bazo passer ba choma banga na libumu ba bwaki na mai. C'était à l'époque de Félix Tshisekedi bon buzoba boyeko bino bakali bino ozana monopole ya maloba bino nde bozana monopole ya politesse na mususu oyo azoya kokomela ngai ke ozolo makambo atu mwana bueno na loba te pona nini mbongo atu batu mwana zui yo le monsieur soko laninga susu nazo répondre na répondre yo soko na buzoba kokuta ngapi na buzoba yo monsieur ozo yebisanga makambo atu mwana mbongo ayebi eza ya tata na yo ayebi mbongo ya peuple congolais yango wana fa balandela ye ba propos ya nani le monsieur Vwemba eza ba propos moko tribalisme incendiaire. Il pouvait pas dire que nous les nés Congo et puis bino ba nés Congo botelemi bokangi frontière ba camion no sezo uta na Kinshasa ekotate. C'est quoi ça? Bakanga oya maniema problème. Bakanga oya koto problème. Siko pourquoi tous besoin senga état de droit na justice ezala? Pona ba nani kasi, pona ba nyama? Justice
tozana pona okanga mutu. Pourquoi ceux qui bakanga mutu, nous les ressortissants de, nous bilo konane tozobo et nous les ressortissants de. Le monsieur qui m'a écrit na kotanga comme on était pour na fulo. Comme quand na buzoba note na bengo na chaîne na ngate ko ya na chaîne na ngate. Ce ko ya na chaîne na ngana buzoba okota la pena buzoba parce que ils ont une école moko te batanga sa buzoba. Si on veut devenir des imbéciles, on peut le devenir en un clin d'œil. Alors respecte-toi. Bonico, vous pensez que vous avez le monopole d'insulter les gens? Vous avez le monopole de dire n'importe quoi sur les gens? Et puis, il est comme Saranga. Ce qu'un Kassayen répond, balingi nini contradiction. Vous aimez des contradictions? Les balouba doivent tout accepter. N'importe quoi. Viens encore répondre. Je vais te répondre selon tes écrits. N'importe quoi. Yoga Mususu. Akaya kuna na Kasai, akene okuta nini kuna, wakolia bambwa, boy na boy. Messieurs, yo muto komaki makamba bambwa, na ebisa yo. Mbwa elia makamboka le monde entier, balia kambwa. Na Equateur bamongo, bangombe, lengwandi, balia kambwa. Lengwaka, balia kambwa. Bolingi nde kolobante kaya Kasai nde bumisaka liboso. Soki Kasai sali kalikam. Hey, Kassaye, biso to mesana na oma ba Kassaye, to bakipaka susu biloko wana te. Po ata accident selebo ka ba kongole mi bale ba kufi na muluba moko na kati. To mesana nango. Ba na bandundu par les yanzi et les yaka, ba liaka mbua na nya okutu. Boya ko contredire nga. Province orientale, Lokole, Topoke et le Mbala, ba liaka mbua. Nigeria kutu, Chine, Allemagne, balia kambua. Pona nini ya Kassaye za problème. Fufu kutu batabandu balia fufu kolekana ba Kassaye. Ba beta fufu na ndenga mukete. Yelo ko zakoni ka baluba balia kaka pondu ya mai. Lelo pondu mai komi kolia mapanto. Pourquoi tout ce que le Kassaye font ezaka ko ça la buzz? Respectez-vous quand même. Respectez nos vivants. C'est quoi ça? Boutika Félix Tshisekedi. Yo mutozolba ke Félix Tshisekedi doit se retirer. Ako se retirer te. Félix Tshisekedi bokende na ye na élection. Azana droit à violer te. Ba okutu ba violer ba sel 18 ans. Bo sali ba oni. Bo bomi ye. Ce bozo bo Kabila azonga ki se massa nyati bino 18 ans. Anyati bino 18 ans. Botika ba bêtise. Bande ko balandi. Bazolo ba o yoko mususu oyo. Mususu alobio Ifasik sera dirigé bientôt par Richard Mbaye. Et puis Mbaye amazo commence inasuka. C'est que ça Mbaye o ya Kasai, parce que ce que ça Mbaye ya Kasai, et ça na Y. Peut-être ça Mbaye ya Katanga parce que les balubakati et les Kassaïens baza batumoko. Akomi Mbaye. Ce que bandeko, tant mazo ba sera. Mais avant il va diriger pour pas banane. Donc les Kassaïens n'ont pas de droit à gérer. Quand c'est ce qu'on a fait bisabino. Pour ces rawana. Donc à cause d'un comité. Mais avant yé, au hasard on a fait tribune. Depuis babakeria il facile oyo. Et colonie les aïe ko gérer. C'est comme ça comme na tour à Moulouba. Ma beza wap. N'importe quoi, c'est dit aussi journaliste. Bande, n'en a la tête, non lunette pour mon monde bien. Soit il faut de gérer biso pendant combien de temps? Bah soit il faut. De 2011, finance Matata Ponyo. Yémo Matata Ponyo, azalaki ministre, en même temps ministre à finance. Moutoumon va jouer des rôles. Est-ce pas soit il faut? BCC, Daniel de ce qui Denis, ce qui n'a Moutom, Katan, soit il faut. Seni Ngoyi Mouloun, Katan, soit il faut. Nini, cour constitutionnel, ce qui J Kitoko, Maniema, soit il faut, hein, espace soit il faut les gérer, hein. Toye kuna na nini, kabanga nu, kabange numbi, parquet, soit il faut. Toye siko na 2018, Henri Yav, Katan, soit il faut. BCG, Moutom, soit il faut. Tozi siko na nini, na Seni, à part Nanga aussi, province orientale, Swahili fon, parce que na Kisangani balobaka Swahili. Cour constitutionnelle, Benan Luamba, Swahili fon. Justice, Alexis Tambe Mwamba, Maniema, Swahili fon.
Bandeko, depuis 2011, Tiji kaka azo sa pouvoir, soit il faut on gérer. Na yoka ki muta fiotolité. Soto zi ya Mobutu kutu, ne grave. Na yoki muta fiotolate. Sko yo, ya Kasai ne ba yuma na bino. De ba bolole na bino. Donc Félix Tshisekedi a fouté là qui batu mbongo alobi tant on a comme président en 2019 boya ko sala. Bo sali bango bakal. Hein? Et ça na proverbe moment na chiluba lo baka bino batoni ko yoka ba proverbe ba chiluba te. Bino bo na droit ko loba. Et ça na proverbe moment na chiluba yebisanga balobi. Ah, Félix Tshisekedi aloba ki ko na meeting na tunaki. Elinge loba nini na tundi ba yebisa babi. Kuchinu kuikala weba wakuya. Félix Tshisekedi aloba ki yango. Na tundi ba yebisa balobi ke au moins bazo lamba. Ce qui maman na yo esikata ya matanga. Oya yo ndeko moko be maman no azana cuisine. Oko lia bien. Mais maman mutu musu ako servir au bien te. Si ko bocheki bango bakale na époque na bino. Si ko bakomi pe na époque na bango bazo ka bakale ba souffrir kaka. Hein? Ba souffrir kaka. Donc ba classe bango batangeke ke ya kala mai. Boniko. Boniko ba ko pouvoir te. Bazui, il faut que boutique va sala. Basala, bon supporter, ba supporter pour 50 ans. Bino ka 2 ans. Bozo kokate. Ba supporter 50 ans, plus de 50 ans na ben justice. Ba mususu ba kufe ba mona ta pouvoir ngona misute. Etienne Tshisekedi a salué le pouvoir de loin. 50 ans. Bino ka 2 ans, bozo le la boy. Aboniko, botika mutema mabe. Les Kassaïens, vous êtes formidables. Les Kassaïens, vous êtes formidables. Nazoli lobaboye. Te. Ba Kassaïens ba batu hein. Ba batu te. Yo kada no mamanga la kombo na Denise Nyakero. Ba Kassaïens bo changer Denise Nyakero, bo pese comme moi chia. Ah! Les Kassaïens venaient m'expliquer. Moi chia là ça veut dire quoi? Parce que comme on est ça Denise Nyakero. Comme elle est l'épouse du Tshisekedi, on l'appelle Denise Nyakero Tshisekedi. Si quand moi Chiawana, ça vient faire quoi? Bon, Denise Nyakero comme moi Chia. Les Kassaïens venaient m'expliquer. Parce que je n'ai rien compris. Bon, ben Denise Nyakero moi Chia. Venez m'expliquer, ça veut dire quoi? Et ça, la biloko musu sezo kimba, nazo tuna. Boye msangana no. Moi Chia là, obazo benga Denise Nyakero ezali pourquoi? Pour d'ailleurs, obazo benga moi Chia na vidéo. Bandeko balandi pona lelo tosuki awa Félix les Kassaïens bravo boyambi mwana na bino boyambi ndeko na bino batu batia bino songi te batika na haine na bango kuna batika ba les Kassaïens tranquille la haine n'est pas Kassaïen bango mo bafanda na haine na bango ya koloba bango nde babisa ki muluba ko kozwa pouvoir te muluba mutabisa ki bango te bango moko ba yemba nzembo wana pendant plus de 60 ans et bazali confondu. Nzambe so alingi kopambola moto akotuna vie ya mususu te atoza ennemi na ya koya kotuna teke na pambole te pour le te aza ennemi na ngai kopambola te Nzamba pesa ka bénédiction na temps voulu que tu le veuilles ou pas na circonstance nyonso Nzamba ko utiliser même ennemi na yo pour na élévation na yo alors botika Tshisekedi tu lomba sala la temps na ye bandeko balandi pona lelo tosuki awa likambo mususu na ngana bosana na lobelaki likambo ya David Mukeba ba expliquer ngai ba benga ba bichela David Mukeba na se na chelo na se papa balobi aza pour rien OVD ya ba komelaki OVD pour apesa bango ba nini ba document pour ba ye ba kolandela misala ndenge ezaleli OVD aboyi kopesa donc ba contrat ne salama na ndenga mafieux donc David Mukeba n'était pour rien parce que ça na ba chef mibale liboso na ye Alexis na maman moko soki nani soki penda quelque chose comme ça azana ba chef mibale liboso na ye ba chef wana nde passer à quelque chose mais David Mukeba même si c'est comme ça aux combattants aux motoyer des pes ba sapé ba saboter non seulement Félix Tshisekedi ba saboter penayo parce que c'est ta province tu pouvais faire violence autrement ou bien communiquer c'est pour ça que senga communication ya bataille des pes quand ça ne va pas ba ochebino ba kal bo le kana média pour expliquer pour bato ba yeba comme ça va vilipender ote parce que bango ba sali ba kona ba contrat de bango mais les gens te voient David Mukeba
Donc, il faut faire tout pour oyeba ndenini yako se sauver. Balobi na chelo na se, na chelo na se. Problème mususu ya francophonie na sala ke émission na lobi tozo risquer na yebisa ki bino ke tika ki si mona ba vidéo na musu bolandaki. Ndenge ba pesela ki bango mbongo to yebite. Francophonie zo risquer que ne Rwanda. Bokoloba lisusu ke Chilombo c'est quelqu'un mais qui dirige. Mais mon ministre oh ya ke ko signer ba contrat na ye moko donc andimi na ye. Asala na ko po francophonie ezala na Congo te ennemi ya Congo ka congolais ye moko. Bakomi ko baka na balle tantôt c'est Nicolas Kazadi o tenga na sana ba document ba signer ba document na mabe boy na boy mais na ko baka na babale wana francophonie ezo risquer kende na Rwanda dans quelques jours et cause la soni makasi c'est le ministre et non Chilombo ya ko finga so Chilombo bande ko balandi likambo mususu na sepeli nango verdict ekwei pona nani Olivier ba condamné ba nani batoyo ba torturaki ba o sele ki ke liwa e koma ba condamné bango eza bien mais ezala kaka pona mini colomike te toyo ka ba bimi o ba sengi liberté provisoire non Olivier sika kufa ko senga liberté provisoire te poisonga na mokili donc il faut ba piger peine na bango. La vie est sacrée hein. Maman wana akobota lisusu mwana na âge wana akomisa lisusu na âge ya Olivier te quelles que soient les circonstances. Bandeko tosuki awa pona lelo tokoya kosolola lisusu napesi meilleur vœu na famille nanga napesi meilleur vœu na Naomi Olama napesi meilleur vœu na Arlette Kajama napesi meilleur vœu na Chris Mbouyi Crispin napesi meilleur vœu na Adèle Tijuka mama na Brine nazo pesa meilleur vœu na libota nanga mobimba na famille Chibasu mobimba napesi bino ba meilleur vœu nazo pesa meilleur vœu kuna na Canada na auto bengaka nani tete ya musomba hein o mobile ne moko benga légitime voilà to pesi yo ba meilleur vœu na o pesa meilleur vœu na kuna lisusu na Street Kanyeba hein meilleur vœu na bino nyonso balandi ya 5 trophées mes abonnés nzamba plola apambola bino 5 trophées et kende liboso. Abonnez-vous massivement et faites abonner les autres. Meilleur vœu, à la prochaine.